Alléluia, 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 Bana notre Père, Alléluia, Bana Nzambe na bomoi, Nzamba solo, Nzamba kela likolo, penase. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonne nuit, et si la nuit se dépendre au la vidéo. Avant de kota na sija likamana biso bondi na Nzambe, molimo na Nzambe akamba biso, na komo na sto bondi. Tendre Père Ezalio, Nzambe na lola, mokonzi na bikamwa, Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya bakoko na biso, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Nzambe mfumu tulendo, Nzambe bongo na kate, Nzambe ya bakoko na biso, oitiliza Simon Kimbangu, Nzambe ya bakoko na biso, oitiliza Adina Bala, o Nzambe na Nkelane, Papa Nkelane na bimatondi. Natan oyo pesinga suza na présence ya we na yo, na peuple no ba kolanda ya we na bi merci. Na pa na mitike pa na molimo na Nzambe, na message on na transmettre ya we, tika ete yo zala na biso, molimo na Nzambe za na biso, moto nyonso akoyoka message onkolo, molimo na Nzambe sala musala na yo. Sala musala na po yondo olubaki na nga, sala musala na nkolo likamwa. Zolo ko mozali Nzambe, ono c'est incompréhension. O diable akoko tshana kati na mitema na bato na matoya bato na mitoya bato na telemi liango na kotinda musika na biso ezali na kombo na Yesu Kristo ali mokonzi mobikisi na biso na mika. Amen. Azo susu shalom shalom alléluia. Alléluia bana na Nzambe bobo batina nazo loba alléluia. Esika bo tozali tozala bato na esengo Nzambe amona moko na mususu. Ngai mama Eli na ba obayebi ngai te. Mama Eli tozo sambela na ensemble son de la trompette na mboka ya France na ville ya Rennes. Tozo kamamba pasteur na biso Michel Pembele Nzamba mona moko na mususu tozaka na biso ba disciple na Yesu. Tozo koyekola kana se na makolo na Yesu Kristo na visionnaire wa teli biso liboso Ange Église ensemble son de la trompette ya Rennes. Tozo na kaka pour apprendre oyo Nzamba zo enseigner biso poto ya ko sonner trompette. Pour son de la trompette za toli ko sonner trompette ezali parole de Dieu avant que trompette oyo enlèvement est sonné tozana pona quoi alerter peuple de Dieu. Na grâce ali ko sala biso amen. Bien aimé, avant na pesa nazana des messages na kopesa. Na des messages na kopesa moko. Si je ne me trompe pas, na 2020, Nzamba pesa ngango. Moko Nzamba ko pesa ngango le 9 ya mois oyo ya mois de mai, pardon, mois de juin otozali, le 9 mois de juin kaka oyo na butu ya le 9 kota na tongo ya le 10 ya mois de juin 2022 nde Nzamba ko pesa ngango. Maintenant na ko pesa na ko bandela na oyo pesa ngai 2 ans passés en 2020, na oyo apesi ngai mikolo toleka awa. Bien aimé, avant to na pesa message to tanga oza lelo wana Nzambe. To zo ba Bible biso tangi na Matthieu 25. Na linga histoire mingi po ezongisa nga penza. Matthieu 25, biso so yebi yango za histoire du vierge. Bible likolo baboye. Matthieu 25 na tangi na kombo na Yesu Kristo na livre Matthieu na chapitre 25, na première verset, na 13e verset. Alors le royaume de cieux sera semblable à du vierge qui prirent leurs lampes pour aller à la rencontre de l'époux. 5 d'entre elles étaient folles et 5 sages. Les folles, en prenant leurs lampes, ne prirent pas huile avec elles. Mais les sages prirent avec leurs lampes de huile dans des vases. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, il y eut un cri, « Voici l'époux, sortez à sa rencontre. » Alors toutes ces vierges se levèrent, en prenèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages, « Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. » Les sages répondirent,
Non, il n'y aurait pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez un pour vous. Disent, pendant qu'il allait en acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui au festin de noces, et la porte fut fermée. 11. Plus tard, les autres vierges arrivèrent aussi et dirent, Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit, en vérité, je vous l'ai dit, je ne vous connais pas. 13. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure. Alléluia. Bien-aimé, tout ce que vous avez message ekoloba nzamba likoloba oza parabole pona bokonza likolo na ba 10 vierges. 10 vierges oyo ezali ngai na yo ndeko na nga oyo tokendaka na ndako na nzambe. Butu moi tozokendako na nzambe na baveye na baretraite na moi na baprogramme ya semaine na baprogramme ya kilte tozokende na ndako na nzambe kokende kotombola nzambe. Ndenge ba 10 vierges oyo bazalaki Bible elobi ete bango nyonso basimbaki minda na bango. Minda oyo eza la parole de l'Éternel. Ongana oyo tozali komedite butu moi ongana yo bazoteya biso na église ongana tozali koyoka na baréseaux sociaux ongana yo oyo nzambe mpe azali kolobela biso ntango nyonso basimbaki oyo ezali parole baminda na bango. Bien aimé na 10 oyo balobi ete 5 bazalaki sage 5 bazalaki folle. Mais na ba oyo bazalaki sage bazwaki mafuta ya réserve po minda na bango epela. Mais ba folle bazwaki oyo eza mafuta te. Mafuta oyo lingo loba ete l'esprit de Dieu molimo na nzambe. Bien aimé moto oyo aza na nzambe oyo aza na parole de Dieu oyo akangami na nzambe oyo akangami na Yesu Christo, il faut aza rempli la puissance de Saint-Esprit. Ndenge ba folle oyo bazwaki oyo ezali l'esprit de le Saint-Esprit te ba huile te oyo ezolakisa le Saint-Esprit. Elingi koloba nini bien aimé eza ebele ya bato tozokende l'église tozoyoka liloba kasi tozi kotia yango en pratique te. Tango liloba na nzambe azoteya biso tango nzambe yo moko mpe na ndako tango mosa alobelaka omeditaka tango ngango toli kotia yango na misala te molimo na nzambe akozala kati na biso te. Nzambe alingaka moto oyo atie liloba na kati na misala tango ametre yango na misala après akobota bafruit eza bafruit ya molimo kati na bomoi na ye molimo na nzambe akozwa esika. Awa parabole oyo Yesu ali kotalisa yango na ndenge ya koya lolenge ni tokozalela. Bien aimé awa lobi ete mobali ya libala atardaki. Mobali ya libala atardaki koya. Bango nyonso balembaki na bango balali. Ho, bien aimé. Toali komona tango oyo ebela bato bali koloba ete boteya kaka Jésus revient bientôt. Yesu ayaka te. Ebela bato bakimi église ebela bato bafani na bandako ebela bato bazoko tchasu kate na kati na makambo na nzambe ebela bato ba problème na kati église elembisi bango. Mais gloire à Dieu awa ata balembaki po mobala libala awumelaki ndenge na uti koloba ebele banda Yesu Christo akenda 2000 et quelque yango tozali balobaka ke bolobaka koya yaka te mais keba yo mtolobaka akoya te mais liloba na nzambe kosaka te. Tango ye alobaki ako kozo église ake kobongisela biso esika oza mwasi na ye yebaki ete kokokisama Bible elobi ete balalaki balembaki mais na katikati na butu au milieu de la nuit il y eut un cri, voici l'époux, sortez à sa rencontre. Bien aimé mungongo elelaki na katikati na butu balobi ete voici la pou bokende koyamba ye. Bien aimé dans le Seigneur mungongo wana eza mukolo son trompette robeta
mungongo wana eza mungongo oyo ngai nazokoteya yo na ntango oyo ngai mpe nazokomiteya na ntango oyo ke nazala pre ata soki balalaki ata soki balembaki mpo mobali libala awumelaki ya motuya ete 5 sage ata na kolala na bango bazalaki na minda na bango ata ndenge tozokoloba na ntango oyo baza ba 5 sage na 4 mona ntina na ntango oyo toali koloba ata yesu azali kowumela me bazokogarde ezali vie na bango ya sanctification bali kogarde oyo ezali le saint esprit bali kogarde eza parole de Dieu bali komettre parole de Dieu en pratique oyo bafole wana oyo tozokomona ete bakimi église bafole wana po mama pasteur alobaki boye bakimi église basundoli bafole wana oyo bayaka na église kolakisa bilamba oyo bayaka na église bamona ye donc ayene kaka na église pourquoi babenga ye te pourquoi batuna ye te pourquoi yaki na église te ke batia parole de Dieu en pratique non po mutu oyo abangaka nzambe akofana parole akozanga te église te akozanga ta programme église te mais lelo toli komona bafole wana bazokozwa na misala oyo ezokoempêche bango po bayaka ata na culte ya semaine po bayaka mpe ata koadorer Jésus dimanche et bien aimé to faire attention nga na yo tokeba nga yo to faire attention toza na batango ya mabe toza na batango ya mabe tozala basage bien aimé tozala basage tolobi te ke tosala te tosala mais un chrétien fo yeba mosala nini okosala opesi ta na yo epa na nzambe bible elobi ete totie na première position mais lelo oyo ebele ya bachrétien totie nzambe na deuxième position tozotia nanu misala na biso na première position bien aimé tokosambisama bafole oyo ba 5 fole oyo bali kosenga mpo basage bopesa biso huile mais basage barépondre bango toza na huile oyo ebele te ekoka ngai biso na bino bien aimé mutu wana eza na le saint esprit bakabaka le saint esprit te oyo aza na le saint esprit agardaka ye jalousement oyo aza na le saint esprit akocraindre makambo okokaba le saint esprit lolenge nini awa bafole mpo monaki baza pena bafole mito esalaka te bazali kosala makambo selo bango baye kosenga le saint esprit na mutu aza na molimo na nzambe ekosalamela wapi bango mpe barépondre bango na nini ya sagesse bokende na mutu atekaka ngo bokende kosomba bokende epai ya nzambe mpo ntango bakokende epai ya nzambe bandimeli nzambe esika nde bakozwa oyo ezali ete molimo na nzambe soki batie parole de Dieu na mosala esika bakozwa oyo eza le saint esprit oyo batie baparole bali koyoka batiki mabe na bango esika nde molimo na nzambe akokende me mpo na bango eza mawa mingi ekomaki trop tard bien aimé po sonnette trompette pardon esonaki déjà trompette sonaki trompette sonaki trompette sonaki bien aimé ba oyo ba folle tango bazokende mobala libala yaki alléluia yesu tango waleve église akozwaka ba oyo baza prêt yesu tango koya kozwa église akozwaka ba oyo baza na le saint esprit aimé yesu tango koya kozwa église akozwaka oyo batiaka parole na en pratique yesu tango kozwa église akozwa bafole te alléluia akozwa ba oyo baza na parole de Dieu bali komettre yango en pratique alléluia plus tard bible elobi ete bayaki yesu wana si enlevaki bato bayaki bazali koloba ete Seigneur fongolela biso na 11 eli koloba ete plus tard les autres vierges arrivèrent aussi et dirent Seigneur ouvre-nous. Dans 12 heures la réponse à Seigneur, mais il répondit en vérité je vous le dis je ne vous connais pas. Bien aimé yesu ayebi ba oyo bafole te yesu ayebaka bato oyo baosala mabe te alobi ate nayebi bino te ngano tozala prudent est-ce que toza prêt lelo oyo soki yesu akozwa na 13 babina biso veillez donc puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure to veillez bien aimé tozala prudent bien aimé bazalaki prudent folie ya mokili ya bato tala bato nde bazokose distraire moto adistraire te bien aimé kangama na ye nzambe apambola bino
nalingi teke video ekende mosika mpona kota na mozina na message oyo na esa par la grâce de oyo nalobi bocomprendre mpona nakota na message mibale oyo napesa moko na kotiango mokuse mpo ezalaki molai me makambo mosusu nakolobela yango ate eza makambo mosusu oyo nzambe apesaki ngai message eza wapi na bandeli oyo nzambe apesaki nga 2 ans passé 2 ans passé comme d'habitude na butu nalali nde nalalaki nzambe amemi nga na mboka Kisantu bakongo bayebi mboka Kisantu eyebani amemi ngai nazalaki sikoyo pembeni ya ebale nazokotala ebale nzambe tamusa asala nga grâce soki alingi alakisa nga likambo na liboko na monene eye ezwi ngai ememi nga mona nga na fandi awa obie na telemi liboko ezotambusa nga na pembeni ebale wana azwi ngai azotambusa ngai obomoni bebale ndenge ezala soki mai ya monene bamire oyo ezalaka na pembeni ebale bamabele mata pembeni azwi sikoyo mwa libulu moko ezalaki wana apose nga wana akei ebale mobimba ezalaki molili me bisika nga nazalaki ezalaki na lumière après apose nga wana akei namona kala te loboko na nzambe yesu na couple moko bacouple oyo baza banigérien nakoyebisa bino après nde nayebeki baza banigérien aye azwi na ngai amemi biso sikoyo na ndako moko loboko na ememi biso na ndako moko etie biso na kati ya ndako wana bien-aimé dans le Seigneur ntango etie biso na kati ya ndako wana tokoti na kati ya ndako batie biso na chambre na couple wana bien-aimé bazalaki na esengo makasi na kati na ndako wana akuti nanu 2 personnes mama moko akonza afandi na jeune fille moko azalaki neti na ba 35 34 azosala misala na kati na ndako wana sikoyo mbala mona na bisika batiaki biso tozo koyemba banigéria bazoyemba bisika nayebaki ete baya banigéria bayoyemba na monoko ya mboka na bango nde bayembaka kaka na anglais bamélange ndeka biso mpe toyembaka mpe na français tomélange français na lingala bango mpe bazoyemba na monoko ya mboka na bango bazomélange balataki complet ka nde balataka ndenge mobali alati mwasi mpe alati ndenge wana bazokoadoke jésus bali kotombola mbongo sikoyo na kati na ndako yango mutu oyo abandi osala azalaki na age ya ba 34-25 mwasi wana aye kozwa ngai alongoli ngai na sikoyo amemi ngai na mopanzi mosusu ntango afongoli porte ya mopanzi mosusu koto nakei nayekokuta mwa jeune fille moko peut-être azalaki ba 15-14-16 biloko moko ndenge wana tala basani ebele basani ozomona te kote omoni kote baneme kote suki nazomona te abi na ngai yo banda kosala mosala oyo te ozokosokola basani nazoede mwana azosokola sikoyo na nsima nde napesaki mokongo te mama na fandi ezalaki neti garde-robe moko mama na ino kota kuna neti garde-robe moko nazoka sikoyo na nsima na nga biloko mozomata wu na seconde wu donc ezotiaka sikoyo na matena nazoka ndeka nazoloba mba moko na kati na nga ezoloba ifo natala milimo oyo ezokufa na se ndenge ezomata na seconde mba moko ta na baluka boye natala nazomona milimo na ezomata mba moko fille oyo akomema ngai esika tobanda kosokola basani aya bandoloba na nga yo kokotala koto te azogangela ngo kotala koto te sokola kaka basani aye afindanga kote sokola kaka basani sokola kotala koto te yo sokipeka na mosala ozosala kuna oza na droite ya kotala bien-aimé nazosokolaka mbango na bandika naosokola basani nazoka kaka milimo ezoma na seconde siko kote banigérien baza couple wana bazoyemba bazokoadoke nzambe esengo bazoyemba bazoseka bazokotombola maboko bali kokumbisa nzambe bali koyembela nzambe bien-aimé après na yango naye kolamuka ntango naye kolamuka nga binzambe ndoto ya ndenge nini oyo nase dérangeaki nayebaki te soki ezalaki nini ngabi nzambe ndoto ndenge nini oyo molimo nsambo lobelanga wana sikota na lamuki na bandi kobondela ngabi molimo nsambe sosolisanga lobelanga pourquoi ndoto bo nakina kosokola basani pourquoi oteyinga na nukuni lesengolo ngolinga na kosokola basani natala boye minyoko bazoko force nga baliko nyokolanga pourquoi
mbala moko ata na obona nenga le Saint-Esprit a soufflé nga na lito ya droite alobi ete oza prophète alobaki prophétesse te na kolobela ndenge ezalaki abi oza prophète na lakisi yo makambo oyo po okende koloba na uti kolakisi yo lieu de repos na lieu de tourment ndenge musala wana mwana na ndo sala eza lieu de tourment mona pasi ko esalama kuna kote oyo bazokoadore nga eza lieu de repos oyo monaki ezomata-matana eza milimo oyo ezokufa na mokili nalakisi yango mpoza prophète po oannonce bien aimé bisika nde nazwaki kimia na motema ntongo etani comme d'habitude nayebisi yango papa mpe explike ngai kaka ndenge nzambe alobaki topamboli nzambe wana premier message. Deuxième message nali kopesa bien aimé ngano tozala prêt toyebi ntango te nde tototanga na Matthieu 25 l'histoire a 10 vierges tozala prêt comme les 5 sages tozala nde ba 5 folles te na 2022 oyo na mois oyo kaka tozali na mois oyo kaka ya juin na butu ya kota na tongo na butu ya jeudi le 9 juin na le 10 juin ya kota na tongo ya vendredi le 10 juin nalali kaka comme d'habitude naye komona nakufi ndenge nakufi namoni bamemi ngai molimo ekei mais esika nakendaki na mboka moko kitoko mboka moko kimia namoni kaka mboka yango kaka nde kaka mboka eza boye mais kimia moko akosakana te poto nalobaka moke po message aki molai mais par mosusu wana inutile naloba yango nakoloba eza nécessaire mpona message oyo nazopesa mais ntango nakei namoni mboka yango kitoko mpenza kitoko bie kimia naye komona mama na biso akufa bato ebele balobaki soki oloti moto akufa eza mabe mais mama biso akufa dans le Seigneur gloire à Dieu eza ba message mosusu ebele oyo mpona ntina ya mama naye kokuta mama naye kokuta papa moko tozali na ville ya reine awa naye kokuta ser moko asalaka nayebi ete me namona eka na YouTube aza na kongo aza mpe chrétienne asalaka émission na télévision atekaka bandako na ye aza chrétien naye okuta bango kuna ina mama oyo nakangaki bilongi bango wana me namonaki bato ebele me oyo bazalaki pembeni na nga oyo nakangaki bilongi bango wana mbala moko kati ngabi avant kutu na kati na nga eloba namoni bato ebele bamosusu na musika namoni groupe moko bato bazokomarche bazokosepela sikoyo apartir na kati na nga elobi napesa bango mbote sikoyo kuna bapesaka mbote alleluya yango ntango mosusu na ebande nalobiki bocomprendre pourquoi nalobi alleluya mbamona nalobi kaka na moke alleluya mboka moko esengo bien aimé bato nyonso ndenge ekende sikoyo moto alobi na mikro ekepanzani na mboka yango monene wana bango nyonso bateye bazongisi alleluya bien aimé esengo moko nayaki nango akosakana te donc alleluya bazongisi alleluya bazopepa na omona bango na mosika baopepa ngai nde napesaki alleluya bango mpe kuna alleluya na esengo nyonso esalaki esengo na kati na ndoto na ndenge moko akosakana te mbala moko na bandi kotuna mama mpo namonaki ville moko na mwa mosaka mama wana ville na bino abi te eza ville na biso te wana eza ville ya bato mosusu ville na biso yango kuna kote banzete wana ezali ngabi nazaka kosepela mbamona nani kolobanga binzambe zongisanga na mokili zongisanga na mokili nani koteya bato tolinga yo nani oteya bato osalela yo nani oteya bato otika mabe mpo baya esika onga omemi nga awa po baya esika onga nazali esika ya bien pardon Seigneur je t'en supplie zongisanga na mokili po nani koteya oyo eza liloba na yo po kanangene koyebisa bato batika mabe po ete baya esika oyo bien nazosepelaka na esika na bandi kosepele nzambe na kosepele nzambe mpo nakufaki pena na butu wana na mois de juin oyo na butu ya jeudi le 9 kotanga tonga le 10 ya vendredi na mois de juin 2022 na mois oyo nazosala message oyo na bandi kosiplie nzambe ntango naosiplie nzambe nzambe basalinga grâce bien aimé naye kolamuka yango bien aimé naye koannonce yo est-ce que oza prêt nga naza prête est-ce que toza kobongama neti ba 5 sages bien aimé tozela kaka lèvement te nga na yo toyebisa bino nakufaki
Bon soki nzamba salanga grâce ta zone saranga. Yo mona bato muso alale ya kufa kika kolale. Ta muso pelingo sala melanga soki ndeni. Après on a partagé na papa na ndeko mwaza na do discernement. Balobi na ngai ke nzamba uto l'action sur le de repos. Alléluia. Esengwa makasi. Esengwa makasi na lieu de repos. Kimia ndengo wana. Ngala moneka bambote na bango zaka alléluia ezaki shalom tende biso pesa dans shalom. Oye bonjour. Na mukeka na lobaki alléluia bango biso alléluia. Bazong si amete me bazong si kaka alléluia. Bien-aimé, si comme Allah moulé de repos, on a passé deux messages au bien-aimé. Tous à la prête. Tous à la prête. Pour mon colongo, tout qui est dans lit de repos. Ceux qui ont levé, mais yé. Tout qui est dans l'ola. Jugement cause dans ma kamoto salaka. Bien-aimé, on a quoi annoncer yo. Ceux qui nous ont zone singa na mukili. Pour na quoi annoncer yo. Ndenga mona senga ki nde na kufa ki zongisanga na mokili neno koyebisa bato to banga yo to tosa yo to tika mabe po mukolo muto akufa aya esika oya kimia. Bien aimé, Yesu alinga na yo. Yesu alingi biso to tika mabe basi to tike lateli ya mabe. To wela bokonzela likolo to kala te makambo diable azobimisa na kopesa ka message wana lisusu par la grâce de Dieu o nzamba sala pona nga o nzamba lobela nga yango bato biso loba mameli obeba me nga mona miso molimo sono mitali bona koma kutu kitoko koleka po nzamba sala nga boye. Biloko tondo bakisa ba créer ba cils ba suki ba mèche ba nini eza na tomate ba maquillage nzamba lingi to zala otoza ngana lobaka tango nyonso basi na lola to zala belete mobile na nga yebi bato to solo na ina lobaka ngo poto lingi ko landa makambo. Bien aimé na kena musika te pona video to zala to keba to bondela nzambe. Totika bo mwana biso pa ya nzambe. Tozala prêt, tozala prête. Pourtant kelele ko beta, tozala lever. Tango liwe ko ya ngana yo. Soke yeli ngana yo. Toke na lieu de repos, lieu de tourment pasi. Ndenge na uti ko talisa bino message ya liboso. Basani wana. Basani wana na moni bisike bandi bisike to fana me kote ke ko sukela na mona kite. Donc les tourma ba nyokola ka bango ya ba benga ngo tourma. Ba nyokola ka misala basala ka makasi. Ya makasi mena le de repos bazai kaka couple na bazo ko adorer kaka nzambe. Bazo ko yemela nzambe, bazo ko adorer. Baliko tomba le roi des rois. Alléluia. Seigneur des seigneurs, l'agneau de Dieu est immolé. Kuna nazo yoka na sima na milimo. Milimo baliko kufa baliko kende bazaliko ya bien aimé ndina ocha wana so ona ndo yo ke apela donc chaque seconde tam sur na seconde coup de temps c'est 2 3 4 bien aimé tokeba est-ce que tu as prêt est-ce que naza prêt to banganza to bondele nzamba pambola mokona mususu. Père éternel, merci na transmettre message au pesekinga yo lobaki nanga eto lakisinga makambo oyo po etena loba yo lobaki nanga lakisinga pona yebisa bato papa na yebisi bato mutu nyonso koyoka molimo na nzambe sala musala na yo posano ete tokeli felote obongisa le felote pona biso obongisa kile de tourmate pona biso. Posano ete tokota lola. Obeto ke na lit de repos après de tokota lola. Papa sala musala na yo. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob sala musala na yo. Nzambo utiliza Simo Kimbangu adina bal. Nzambe na Kelani, papa Kelani sala musala na yo. Na tombolo na onu jalo ko sala na mokili mobimba. Pe na mboka nanga Congo yawe. Ne longa ozo ko pesa biso na mboka Congo. Peso pesi pe longa zolo kumu. Toza ba longi na mboka na Congo. Congo ezali ya yo. Nzambi mfumu tulendo. Nzambi ame.
nzambe ya Congo eza nde yo ndo longisi biso na Congo na délivrance oyo koti na Congo kimia na Congo ezopesama ata tozomona na miso me yo so préparaki yo olakisaki nga mokoto ande kobondela Morumbu no Michel olobi na nga nayeba nzembo nzambi sambula ntieto otalisanga tala basoda ya mikuse na kati na mboka na nga Congo bazokobunda papa na bi merci que ta volonté soit faite merci peuple Congo tozana esengo merci na komba tata mwana pe molimo santo merci Seigneur Jésus na les prières au nom puissant de le Seigneur Jésus-Christ na Seigneur amen. Bien aimé toza bato na esengo peuple congolais toza bato na esengo nzambe ayebi yo nzambe ayebinga mokili mobimba bato bayokaka moloko oyo tosala attention bopartage pe bozala pe abonné na chaîne oyo par la grâce de ba message ebele oyo nzambe alakisa nga na mawa na ye na wana kotransmettre yango na ngolu na nzambe na kombo na Yesu. Alléluia. Ciao, ciao.